Ouais, Karine Mokonzi, premièrement, félicitations. Aza moko oyo ya biso aose kotia likolo na makambo mosusu. Et puis nayebi ke abeta première eloko ezala carton eningisa même YouTube. Sikoyo deuxième eloko abeti featuring na Koffi Olomide oyo aza légende ya musique na biso ya Congo. Donc aza vraiment à féliciter. Pour moi aza vraiment féliciter. Aza moto oyo te il faut tokanga motema, il faut tosala so nini non. Bato souffle biso so eloko moko basali liste de 20 personnes babengisi bango na Kingakati. Ecréer sous makambo. Non, ecréer makambo te. Moni eza makambo ya temps. Non, je suis au courant de tout. Eza makambo ya temps. Moni Nzambe soki apesi yo lelo, elingi oloba te nga mpe fona zwa lelo. Non. Mais bato bayebi bayebi liste wana mpo na ngai il faut ba revoir yango. Mais moi lisolo bato ebele babike non Koffi Olomide mpe bato ebele asalaka na bango ba featuring esimbaka te. Entre autres ba Sarah Fiona, ba Claudia Bakisa, pure encore bazongi plus loin na bana mibali, ba Celeo Scram, bato tout wana. Est-ce que ya Karine Mokonzi ekosimba? Et puis na ndenge ya YouTube déjà nga nayebisi yo tozela kutu te to tocalcule soki nini te, akofrappe déjà dire mpo ye moko abetaka déjà dire. Tosola makambo ya basite, so totali makambo ya basite, c'est 001. Donc toza na number 1, mokonzi ya ba 001, c'est JB Kumaluta, le pétrole de Dallas. Blague te, lelo asololi biso makambo ya Victoria Télévision, Victoria TV, eye na bamopepa sika, ye na bamakambo nango na ndenge nango. Donc totala Victoria TV na ndenge ayindusa na ndenge makambo mpo tozwa banews ya lelo. Donc le pétrolier de Dallas oyo toyokayoka balobaloba, JB Kumaluta le pétrolier ayeli biso Victoria TV. Donc aluta continua, Victoria certa, amen. Toza ensemble quoi. Totala Victoria TV oyo ya le boss, le patron JB Kumaluta ya bino sida bilela confirmé nana koboya. Donc biso tout tosabonner massivement na ndenge ya idéologie ba européen botondana po bolanda baaffaire ya mboka ya par-ci par-là. Donc number one na bango, c'est JB Kumaluta le pétrole de Dallas. Toza ensemble, sida bilele na ndenge ya indusa Victoria Iserta, amen. Tiki tcha tiki. Ouais, merci beaucoup fidèle internaute abonné à Congo Victoire Télévision. En tout cas, et ça la biso vraiment c'est koyeba ke bozala rebelle devant boss na bino mpona kolandaka biso. En tout cas, c'est vraiment un grand plaisir. C'est toujours moi, votre serviteur Isaac Lushuk. En tout cas, lelo naza bongo na ndeko Kerit parce que ye mpe aza moko ya mopanzi sango. Tokobeta mwa lisolo par rapport ya baactualité ezodomine ya liwa ya artiste et comédien Pululu. En tout cas, je ne peux pas commencer cette émission sans pour autant dire un grand merci comme ça à celui qu'on appelle JB Kumaluta, les pétroliers de Dallas, et aussi à Oscar Marie Toudjogo, hein? Oscar Marie Toudjogo, les millionnaires en culotte. Parce qu'il faut des temps. Bonsoir. Bonsoir ndeko. Bonsoir na bato bolanda biso. Bonsoir, bonsoir vraiment na bato balingaka internet, bato badisposaka temps na bango mpona kolanda biso. Wana profite na souhaiter ba meilleurs vœux puis ba bonne année na Kokoloma Lumière d'Allemagne et puis aussi à Soleil, Soleil Diva motema ya Kerliker na États-Unis wana 001 et puis aussi à Ami Maninga, sans oublier Cynthia Lumira depuis Portland Maine. Ba question ozala yo, ba réponse ozala. Voilà, comme à outi kolobara on a ba question ezala yanga, ba réponse ezala. Et puis un grand merci comme ça na muto ba benga bongo Ben Pongo les garçons intègres. Lisolo eza actualité ezo dominer moke, eza vraiment lisolo ya liwa ya artiste, plutôt comédien Chico Pululu. Ntango yo oyokaki na liwa wana, ozalaki nde? Ah voilà, omoni nga na premièrement nana mwana kitambo, Chico Pululu mpe aza mwana kitambo. Esalaki nga tellement mpasi mpo Chico Pululu aza moto oyo topasa na ye mpe babon moment te ya grave te, ya kokende boîte te, nini te, mais aza moto oyo ozwaki mpe mwa temps ya kokabola bonjour, bonsoir, boni santé, nini nini boye. En plus aza sous natif na biso ya kitambo. Ezalaka honneur mpe fierté ntango bwaka na motu moko asalaka succès, asala kombo mwana ya commune na bino, esalaka vraiment bien. Esalaki nga vraiment mpasi. Nalamukaki na ntongo, nazalaki kuna baprogramme mosusu, namoni sere na biso oyo nani Zidane asalaka théâtre azolela Chiko senga or Chiko, Chiko kozala nani nasuka tie Pululu. Oh, mais nazalaki vraiment étonné, epanzaki nga kuna makila. Pululu akokufa boye neni? Toyoki teke abeli, toyoki teke o boye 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 nde akake toyoki problème peut-être exemple. Moto kingani abanda kobela, azalaki na hôpital, et puis toyokaki akufi. Ye toyokaki te akufi, abeli mbala moko, subitement owada ye. Esalaki nga vraiment vraiment pasi. Voilà, par rapport à tout ce qui s'est dit, hein, parce que baartiste comédien, on dirait kaka bakoma okufa ebele. Ezozala jeu to bazosalelaka bango moko biloko, parce que ndeko Vie de Loin, Vie de Loin azalaki mpe victime ya kotiela poison, mais sikoyo wana ekomi nini? Voilà, quant à moi, nakoloba ke bandeko na biso bacomédien, on dirait baza un peu mbango mpe presse. Motu to molukaka aza na succès, motu to molinga asala makambo koleka bato. Oui, c'est bien bon kosala makambo koleka baninga, mais sala yango, multiplie yango par rapport à travail. Donc ya koluka mama moko asokolaka bato kuna, asokola ngai, nga Chiko Pululu de ngai. So na comprendre bien po barumeur ezobima ebele, mona moto aloba na ndenge na ye, mais de nga nakomonaki, omoni nde oza boye, so oza na succès, osali déjà kombo, bayebi ke moto kingani, moto kingani, kokita esalaka mwa fois, komata esalaka bien. Nayebi ke naomata, ezosalanga bien, mais nauti place mo boye, nakita su na se, esalaka vraiment bien te. Chiko de nga na nomona ndire kotya basusi, koraisonner trop na bano baobima lelo. Tomoni baida babimi lelo nsima Pululu, bapomba babimi na nsima Pululu, balianza, donc baza vraiment vraiment ebele. Esalaka mwa bien te. Bongaka take na garde augmente na ngai, nazalaka oyo nazalaki kokita, mpo biso tu toyebi ke Chiko Pululu alimwaki mpena na scène, alimwaki na scène, anda omona na su te. Et par rapport aussi aux rumeurs oyo ezocirculer, parce que jour bakufaki, toyaki na kitambo wana, il y a certaines gens qui disent que Chiko Pululu, on dirait que nde korenouveler babiloko na ye na Pointe Noire et puis de retour na ye nde epesi ye esimbi te. Te, wana wana sikoyo na bato wana de ngai na bato wana bakosi. Ocomprendre, yo soki osala makambo na yo, eyebaka yo na moto place okendaki. Est ce que bango bazalaki na ye ntango akende na Point Noir? Bango bazalaki na ye ntango akende akutana soki na mama Kingani to papa Kingani? Bazalaki na ye te. Donc ye moko, ye moko na ye moko na place akendaki nde ayebi makambo asalaki. Point Noir, toyebi ke Chiko Pululu oke Point Noir ebandi lelo te. Abandi oke Point Noir depuis kala, akendaka Point Noir, azongaka. De ngai, bato wana baloba bongo, bakosana bango. Voilà, bakosana bango ndenge kaka ndeko Atsolo. En tout cas, un grand merci comme ça, Christian Mukoko. Lisolo moko tobeta, parce que hier tomonaki biso nyonso bacharge basalaki mpena fête ya sortie ya autorité morale, bien que yo boza charge te, mais moi un mot par rapport ya nzembo wana. Ouais, Karine Mokonzi, premièrement félicitations. Aza moko oyo ya biso aose kotia likolo na makambo mosusu. Et puis nayebi ke abeta première eloko ezala carton, eningisa même YouTube. Sikoyo deuxième eloko abeti featuring na Koffi Olomide oyo aza légende ya musique na biso ya Congo. Donc aza vraiment à féliciter. Pour moi, aza vraiment félicité. Aza moto oyo te, il faut tokanga motema, il faut tosala so nini. Non, ntango yo ozosala eloko ya bien, atake confrère na yo, ndeko na yo, na kotia liboko barando na bango, ça n'engage que bango. Nga naka na parti pris te. Nga naza omona lelo Ken Piana aposte bavideo, nzembo wana esali mabe, asali vraiment toute une émission kosala analyse sur nzembo wana, kolobalobaloba bagrâce mbisi bato tour. Non, Ken Piana aza Ken Piana. Ken Piana ayebi makambo na ye oyo baka nango ye na Karine. Tomonaka Ken Piana tout le temps acontraka Karine Mokonzi. Karine Mokonzi mpe modo bana biloko na bango nde bayebani bien. Donc ngai koloba ya Ken Piana ya mabe to ya malamu, nga vraiment wana na eloko ya bakisa te, na vraiment na eloko ya bakisa te. Etali mpo nanga na toyebi bana je na bango basala oso adégage koto atindiki koto, oyebi makambo basalaka, voilà. Et puis si quelque chose lo ya autosouffle ngaka mingi ta mikolo, bango neti kaka mwa de tendance pembeni pene ya bacharge ekomi trop, c'est-à-dire komela na bacharge, kolia na bacharge, neti kaka yo mpe ozokoma charge. Non, kokoma charge mpo nini? Nga naza charge te, naza ni défenseur. Nga nasalaka mosala nga comme il faut. Baza baconfrère na ngai, bandeko na ngai. Ntango baza na organisation, bayebi ke ndeko na biso wana mpe aza parmi bato oyo soki atie ha ekotikala mpe ha na internet, eza normal. Est ce que elobi okosunga biso te, ozala ta wana image eleka boyeboye? Mais eza mosala na ngai. Ngai naloba yango bien, naza mowumbu ya batéléspectateur oyo batalaka biso partout. Information ezali na kokende, nazwa yango na source, napesa, na servir bango. Ocomprendre, nakei kuna, basali oyo bakoki kosala, c'est tout. S'il faut naloba un mot pour Karine, pourquoi pas? Aza ndeko na biso. Karine Mokonzi so asala eloko ya bien na koencourage ye. Gloria Olangi asala eloko ya bien na koencourage ye. Fifi Siwa asala eloko ya bien na koencourage ye. Nani susu baza ebele, nani susu à part Fifi Siwa na wolo suna. Grace Mbisi asala eloko ya bien na koencourage ye. Baza bandeko na biso. Siko pwani nakotya nketo keto mabe so natyeli bango keto nga mpe baotyelanga keto. Et voilà, en tout cas, parce que ezalaki mwa analyse moko ya quelques minutes, tokomokoma na biso déjà presque na suka. Mais moi lisolo bato ebele babike na Koffi Olomide mpe bato ebele asalaka na bango bafeaturing esimbaka te, entre autres basara Fiona, baclaudia Bakisa, pure encore bazongi plus loin na bana mibali baseli oscram bato tu wana. Est ce que ya Karine Mokonzi ekosimba? Et puis bafongolela bango mpe porte lobi na Mont Fleury ntango bakende kosala fete na bango. Na wana eza problème te. Oyo ngai nayebi, omoni ya grave eza nini? Omoni Karine Mokonzi, premièrement, donc bo excuse nga, peut-être bato bakomomona ndire ye akomi kotela Karine Mokonzi mpo babimisaka na identité moko bake ngai alingaka deya Karine Mokonzi te. Je m'en fous. Bon, eza mpe problème te so bolingaka Karine. Oui, je m'en fous. Ngai naosala kaka mosala na ngai, ocomprendre? Lobi ntango bakomaki wana, bagarde nano ya Kofi baboyi non, ah, bakofilme te, interview esalama te, nini te. Babengi Kofi Olomide na mikili. Kofi Olomide abengi Sandra Kazadi. Sandra Kazadi abengi bagarde corps wana, apesi autorisation. Balokwa mokolo ndako aza te. Je pense pas ke nakoya na ndako na osange yo ozala na koti na bandi omela mai, nalali na mbetu. Non, lokwa mokolo ndako aza te mpo bakomake boyaki eche Kofi Olomide, c'est mieux kosala yango ata libanda. Déjà yebisanga bayaki déjà bongo, bazonga soki basala eloko déjà osimba te. Basalaki oyo bakokaki kosala, puis esali bien. Or nga namoni message ya Kofi Olomide, azalaki vraiment content, asepeli nango. Moni bato balobaki Kofi Olomide amelaka bato bamoto bagaz. Bon, nga exemple na opesa ezali, omoni Karine Mokonzi ntango abeti première eloko na ye, hommage ya Dija Arafat, ayembi kutu na Arafat te, ye moko na ye moko. Nga na toyebi mambo esala Karine Mokonzi par rapport ya internet. Nga Karine Mokonzi, malgré basuccès ya oyo abetaki na Arafat, asalaki boye na Kine awa, natikala oyoka yango te na bar moko boye ebeta o nini te. Succès wana ezalaka ya internet. Ya Kofi Olomide mpe tokomeka sikoyo kotala, ocomprendre, mpo abeti na légende. Kofi Olomide aza deja world likolo. Tokozela, tokotaka baboite, tokotaka baterrasse, barestaurant, tout consort là. Tokomeka sikoyo totala. Nakotaki na boîte moko boye to nakotaki na lunch bar moko boye, nayoki nzembo ya Karine Mokonzi na Kofi Olomide. Eloko totikali nango sikoyo yango wana mpo na ndenge ya YouTube déjà nga nayebisi yo, tozela kutu te to tocalcule soki nini te, akofrappe déjà dire mpo ye moko abetaka déjà dire, ocomprendre? Et donc bato batenir nga vraiment rigueur te. Nazolobaka ce qui est vrai mpo nga azalaka église au milieu du village. Et donc naka ni pour ni contre, mpo nga bango traité nga déjà aka contre Karine. Mais yo mo omoni heure mo nazalaka na bato ya Karine Mokonzi, lobaka ende osala makambo nini, nazalaki wana mpona kosoutenir ye. Donc bocomprendre ke nazalaka contre Karine Mokonzi te. Voilà, nous sommes vraiment arrivés à la fin de notre analyse, de notre petite analyse. Il y a les en tout cas, je sais pas, moi, dernier mot, moi, ma dédicace sur les alliés, je peux profiter directement au salon. Voilà, nga nazaka église au milieu du village, vraiment, bo tenir nga rigueur te, bo tenir nga rigueur te, nga nasalaka toujours kaka mosala na ngai comme il faut, nalobaka vérité, place mabe ezali nayaka vérité. En plus, bato bayebi nga te na bima na cachet ya kofinga, non. Nga nayaka, nasali boulot na nga comme il faut, soki esengi naloba malamu oyo osali, naloba malamu moto asali. So esengi naloba mabe oyo osali, na olakisa bato kie osalaki mabe, eza clair mpe eza normal. Neti sikoyo na makambo bakende mpia na basali wana, vraiment pour ne pas kokotisa yo na bapolémique wana oyo moko outi oloba, a ozalaka dedans te, mais par rapport ke moto asali nzembo na ye, yo zwi vraiment temps mobimba ya kosala baanalyse, ya kosala émission mobimba mpo na kaka kolobaka nzembo wana eza mabe. Pure encore, bake plus loin, babike nzembo wana ekosala succès te, ekosala eloko te, suka nango kaka ti bajeudi awa. Non, mon frère, le problème eza nini? Analyse ya mabe te. Yo mpo kosala analyse, analyse eza d'après yo, oyo ozomona, oyo ozokanisa, oyo oyebi ke ekoki. Donc baretombe nango ekokoya lobi. D'après Ken Piana, amoni ke ekosala succès te, ekobeta te, eza ye, eza ye. En plus, Ken Piana aza Nzambe te, aza motu. Succès ya motu batiaka yango jamais na sa mesa, atotya yango ya lokwa moto. Ata otya yango na sa mesa ekotumba mabaya pufu epeli to ekochauffe libende libende ekomi rouge. Donc succès moto bakanga yango te. Nauta koyebisa yo na ebandeli awa Ken Mpiana ngai na toyebi Ken Mpiana très bien. Na bango na Carine etali bango. O comprendre? Etali bango Ken Mpiana aza na mille droit, aza na droit ya kosala analyse, a critiquer. Mais critique eza bien. Oh, mais mutu soki ba critiquer yo te, oza mutu te. Mutu faut ba critiquaka yo pena ba comprendre que yo sala sala bien te. Ndo esalaki obongisa. En plus boye nasala bien te, il faut nabongisa critique. Eza normal nga na condamner Ken Mpiana te, c'est normal eza musala na ye, eza normal. Et aussi en tant que confrère chroniqueur, journaliste, hein, dans le monde na biso vraiment internet. Je sais pas soki oza na conseil moi européen ça bande ko et puis ba to souffler biso sur l'eau moko ba sali liste de 20 personnes ba bengisi bona kinga kati. Et créer sous makambo. Non, et créer makambo te. Moni eza eza makambo ya temps. Non, je suis au courant de tout. Eza makambo ya temps. Moni Nzambe soki apesi yo lelo, elingi oloba te nga mpe mpo nazwa lelo. Non. Mais bato bayebi bayebi liste wana mpo na ngai il faut ba revoir yango. Bato mosusu namoni kuna ba bato bakoki kuna te. Neti nani? Te nakotanga bakombo ya bato te mpo na banopesa bato so nini to ube te ecréer soki ndenge nini. C'est la famille oui. Mais bato mosusu namoni kuna ba bato il fallait pas bakeye kuna. Eh papa, ba grand baoba bazali bato ba travailler dur, ba bosser dur bazali. Vous comprenez? Donc, moto asala liste wana à la prochaine occasion faut ameka ko revoir vraiment. Merci. En tout cas, voilà, nous sommes vraiment arrivés à la fin de notre analyse d'aujourd'hui. Wana tozaki vraiment na ndeko na biso Kerit, Kerit, voilà, Kerit, Kerit Chipi en tout cas. Excusez-moi son massacré comme en tout cas, je dis comme ça un grand merci. La bande de Gonos à Lipa ça bambongo 520 gigas. Moi dernier mot, moi dédicace, ceux gros et puis ceux qui ont CP la paix ça bande de Gobalandio, numéro contact plutôt aussi là en biso. Voilà, numéro contact nanga ezali plus 243 89 555 80 20. Plus 243 5 et plus 243 89 555 80 20. Donc numéro nanga ya wana ba dédicace nanga. Donc mot de la fin nanga ça tolingana vraiment et ça là vraiment bien tout ça bandeko. Ba oyo ba keiki ngakati c'est bien bon. Nzamba sunga bango likunya te. So ba ba kele longa pe na ko kelobi. C'est normal. Ba grand merci vraiment la Dada Ulungo la Suisse nga la bengaka ye maman sociale et puis aussi à Pokoloma lumière d'Allemagne, sans oublier Micho Kerliker Motema Soleil Diva et puis aussi à Ami Maninga Moninga boss aza boss. Ami Maninga États-Unis et Zotosa Tina Suka. Un grand merci aussi à Megra Mangwana les banquiers mon ami et puis aussi à Pistis Lubalamo Ariane Sekele vraiment et puis aussi à Mister Swag Baka Swag, c'est-à-dire que la minute de tolo à Paris, à la France précisément à Paris. Merci vraiment la bateau tout bateli biso. Place pour moi que tolobi mabe tout ça bateau pour me ka ko excuser biso bolimbisi moi mokie ba reproche na bino ba remarque na bino nde salaka vraiment to meka ko bongisa o ezangaki. Merci vraiment mon frère. Voilà, merci beaucoup pour la disponibilité. En tout cas, nous sommes vraiment arrivés à la fin de notre petite analyse, hein, parce que nous avons on a Kerit Chipi de soli soli par rapport à Maramou Okende. Moi je dis comme ça un grand merci, hein, à Chibe Koumalouta, les patrons, les boss de Congo Victoria Télévision. En tout cas, un grand merci comme ça aussi à Dildo Badila Mokonzi à London, le chef coutumier londonien. C'est dit ma meilleure VP, hein, to côté ce qu'on attend, ma meilleure V photo, c'est ma meilleure V comme ça na Djogo, c'est dit ba Djogo basé belé, mais Djogo à l'équipe Djogo, nous sommes Oscar Maritou, Oscar Maritou les millionnaires en kilote, Oscar Maritou Djogo très fort, très très fort, moi je le confirme en tout cas. Un grand merci aussi comme ça, ma décence, Mojalisi Sardou Chibaka, Ben Pongo les garçons intègres, et aussi à Docteur, ça dit Docteur Seigneur, ça dit Chinarambo, Docteur Seigneur Chinarambo, les petits frères propres. Hein. Il y a Pati à Santé. Et puis un grand merci à la bande de Gonos, Rolanda Biso. En tout cas, vous s'abonner toujours massivement à Congo Victoire téléviseur au Sala Biso bien Zaki Bongo Isaac Lushiku devant vos postes pour nous Sala Bino car bien pour nous Pesa Rabino toujours Oyo Bozara Longo besoin. En tout cas, j'ai dit aussi un grand merci comme ça à ma maman chérie Maggie Fongo. Bye bye. Osola mama ba site, ce total mama ba site c'est 001. Donc toza na number 1 mokonzi ya ba 001 c'est JB Kumaluta le pétrole de Dallas. Blague te lelo asololi biso makambo ya Victoria Télévision, Victoria TV eye na ba mopepa sika, ye na ba makambo nango na ndenge nango. Donc totala Victoria TV na ndenge indusa na ndenge makambo. Mpo tozwa ba news ya lelo. Donc le pétrolier de Dallas oyo toyokayoka balobaloba, JB Kumaluta le pétrolier ayeli biso Victoria TV. Donc a luta continua, victoria certa, amen. Toza ensemble quoi. Totala Victoria TV oyo ya le boss, le patron JB Kumaluta ya bino, Sida Bilela confirme nana koboya. Donc biso tu tos'abonner massivement na ndenge ya idéologie. Baeuropéen botondana mpo bolanda baaffaire ya mboka ya par-ci par-là. Donc number one na bango, c'est JB Kumaluta le pétrole de Dallas. Toza ensemble, Sida Bilele na ndenge ya indusa, victoria certa, amen. Chikicha.